Bien-aimés dans le Seigneur, encore une fois de plus, toye lisusu kokuta na bino na nzela ya bilili na kopesa bino maye nkolo asili kotia kati na biso na tina na katikati ya émission na biso le son de la trompette. Le son de la trompette ezali émission oyo tolobi ete toloba po tango ekoki ya koloba tokoki jamais kolinga ete toujours assujetti, toujours na boumbu tant que nzamba apesi biso liberté ya kozala libre. Parce que la Bible nous dit que là où il y a l'esprit, il y a la liberté. Et quand on parle de la liberté, on parle de la liberté d'un homme. Même la Bible nous dit que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra réellement libre. Tozali koloba na liberté ya moto. Yango wana toye lisusu na émission na biso les sons de la trompette pona koloba ete tangu ebelemi kelelo esi ebeti bisika mwana Congo place ya zali esengeli kotelema pote jamais ko umela kati na boumbu jamais. Yango lelo basai na nzambe lelo ba bishop ba évangéliste elongo mobimba na libota ya Congo mobimba totelemi toloba ete enough is enough. Trop c'est trop. Tori jamais ko continuer na boumbu boite. Mais biso tozali koya toujours na zela liloba na nzambe. Lelo tokotala na kati ya émission na biso lelo balobi ke kombo nango ezali pete ngonga esi ebeti. Lokola ngonga esi ebeti tolobi boye. Lelo tokoloba na tina ya kozanga koyeba. Tokoloba na tina ya kozanga koyeba. Batu balobaka oh kozanga koyeba ezali liwa ndambo. Ezali liwa ya ndambo te. Ngana koyebi soke kozanga koyeba ezali liwa mobimba ya bomoto ya moto. Parce que connaissance soko ezate piétino na maboko. Soko ozana connaissance te bakoki koboma yo. Soko ozana connaissance te yo moko ozali bowe parce que oyebi te. Tokotanga Biblia na makomi ya Osée chapitre 4 na verset 6. Yokanga bien ngolinga mebisika yo ozali. Bible lobi boy. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Juste puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Awa ezali prophète Osea kozoma komi euti epa ya nkolo kozoma sakoli. Bien-aimé, biso kokota liboso ya mozindo ya masakoli. Nazali kopesa bana na Nzambe nyonso bisika bango bazali mbote mingi. Peuple ya libote na Nzambe bana ya Congo, bana somi Congo. Basi mpe mibali bisika bino bozali eza na États-Unis, eza na kati ya Canada, eza na kati ya France, États-Unis, eza la wapi bisika bino bozali. En tout cas Nzambe apambola bino totelema pona mboka na biso tozali kobundela mabele Nzambe apesa biso. Eloko moko péché ezali te na kati ya lite. Il faut boyeba ete tozali na batu ndenge na ndenge ezali lite tobandi yango mais jusque tokolonga parce que Nzambe alobi que s'il est pour nous, qui sera contre nous? Bien aimé, ce qui lelo bazali komate Congo manque de connaissance. Awa Osée azali koyebisa te koyebisa Nzambe alobi na bango ke bozali détruit parce que boyebi ngai te. Bozali détruit parce que boyebi ma comité. Bozali détruit parce que boyebi kososola bonzambe te. Yango wana bozali détruit. Bien aimé, oh ezali makomi ya molimo. Makomi ya molimo elobi ke bozali détruit parce que boyebi ngai te. Mais yokana yebisa yo eloko moko.
Même si to longwa na ndenga molimo to zongi na ndenga sikoyo ya physique na mukila lelo. Soki muntu oyo ayebite azali considéré na société te. Muntu oyo atangi te azali ignorant azali considéré na société te. Parce que façon na yo koloba, tango yo kobimisa maloba koloba, bato ba comprendre que oyebite. Et soki bato ba comprendre que oyebite, okomona que bato ba kobanda susu ko chokate, ba kobanda susu ko considérer makambo na ote. Parce que balobi ah soki ote. Parce que balobi ah soki ya lobi azaka pesa ignorant ayebaka te. Donc c'est comme ça. Bible dit que non, voilà, mon peuple périt par manque de connaissances. Cela veut dire que le quoi la biso de l'eau, bazo c'est que non, peuple congolais, to yebite, ya mwana ba mindele, na ba piyo na bango ba tcheli kola pays, bazo c'est que to yebite. Mais congolais en 1960, azali congolais en 1990 te. Congolais en 1990, azali congolais en 2011 te ou bien 2012 te. Il se trompe. Yango, lokola tro koyeba ngo ekoti, lokola toyebi sikoyo, il faut tout la que c'est que non. Ignorance c'est l'ongwe parce que quand on parle de la connaissance, ça veut dire que ouais yebite azali ignorant. Donc on parle de l'ignorance. Donc biso ignorance c'est l'ongwe. Donc lokola to juste connaissance wana, tout la que c'est que vraiment sikoyo toyebi. Ko toyebi, il faut tout la que c'est poelele que toyebi sikoyo ba jeune bino. Et ça c'est comme bomba te. Oyo muke yo yebi bimisa yango. Dobela mutu vis-à-vis, ezala mundele za nani bien aimé ko tchep sur place mon côté. Il faut tout le bela bango va comprendre que non trop c'est trop. Bango que jamais continuer combattre peuple te. Ignorance c'est longwe. To si to yebi ko yo congolais azali nani richesse za ma pesi biso ezali ndenge nini. Alors bango baso ka non voilà na Congo ya 1960 ya Lumumba ezali même congolais non. Donc quand tu yebi to faire comprendre que to si to yebi beaucoup jamais continuer combattre biso boiti. Ya ko comme baso ka congolais za ignorant bo sali ba plan na bango bakamati kanambe ba tie liboso. Alors ba ye na ye ba imposer biso. Peuple congolais a voté ou a voté qui bango habité. Le quoi biso zali ba dirigeant monde. Tolingi oya bino bopesi biso te. Et tolingi biso to pesa bino oya biso. Nani wana kanambe ba pesa biso ba imposer biso kanambe. Mais ba ko imposer biso kanambe te parce que to yebi. Connaissance déjà et ça déjà na kata mutu. Alors quand tu sais na connaissance, biso peut to la savoir que non voilà. Biso peut to yebi que oy plan na bino ezali mabe. Alors to ko supporter yango te to kondima pe yango te. Yango wana na so a trompette na mission na biso toujours loba makambo etali mabele. Peuple congolais il faut que telema parce que connaissance c'est déjà. Le connaissance c'est na kata mutu, na kata bongo. Alors il faut tout la qui se va mindele parce que comment mindele. Donc ba mindele bazali ba dirigeant mindele bazali ko chila biso kanambe ba imposer biso kanambe pour que biso tondima. Bien aimé, et tout ça la passe. Et tout ça la passe mais to kondima ngote. Pour ma solo le gros la basali na nzambe ba koti ba kamboyo. Donc ba yeba ete bango ba komi na problème na nzambe. Alors soki nzambe za pona biso ba kolonga biso te. Ça la passe, ça la namawa. Comment na ba tu mususu ba ba collabo. Pour ba miete mike bazali kozwa. Bazali ko continuer ko collaborer na ba paya. Na mu paya moko boye. Bachile biso liboso. Bazo tonga mboka. Mais bien aimé, il ne faut pas causer l'ignorance. Na kozo na tanga l'ignorance, c'est comme si bino bato bozo soutenir bozali ba ignorant. Na yebisa bino vérité parce que la Bible dit que kozanga koyeba ezali liwa ya mobimba. Ngana yebisi bino kezala ndambu te za mobimba. Kozanga koyeba. Quand tu es ignorant okufa. Donc ndenga boza wana bino tout boza simakana mais boza ba ignorant. Na yebisa bino vérité. Parce que mbongo bondi bozo wana mbongo silaka. Tu as un exemple à Mobutu. Bato Mobutu pe baliaka pe ka bino bozo comme donc dictature à Mobutu et bana ko vanda ka malembe ti mon peuple périt par manque de connaissances. Azo utiliser bino ba pion o bo mande ko na yo mais ya ko kimat
jour kana akokima na ote tant Mobutu akimaka Mobutu akotaka avion ye moko na mwasi na ye. Il faut que na mitu na bino jour Mobutu akimaka akotaka avion ye moko na mwasi na ye. Oh tout baza ko soutenir Mobutu ba palanga na mutu na kwe na ye. Na zo yebisa bino po boye ba yango bien. Bozane ba ignorant. Congo eza na besoin de ba groupe moko e ben individu moko boye. Bino boye bolobi ke non biso to banda ko sa peuple dit come on yo mbongo yo zuwa wapi yo tango yaka Congo yaka na mbongo po banda ko sa mutu o banda ko sa peuple basela boyo o président de la république basela. Alors le ko ignorance so bo mabino mbongo eza lokola snow lokola londende tango yo ko liango ndeko na ngai yebeke ko sila peuple akotikala bana na bakotikala kolinga te un jour bana oya yo basala mal vie Mobutu ayebisa bana Mobutu ayebisa Mobutu to boy ki non voilà jour yo ko kufa to la mal vie mais fin de fait bino ko bomona ki yango je vous parle maintenant en tant comme un serviteur de Dieu nazo yebisa bino ko Moussa na mais bozo ko se peuple congolais jusqu'où hein bibembe balakisi bibembe to moni bibembe so do bibembe bat bakufi bino bozo bibembe ça mais il faut vous aliboma makamboso do bango bo tricher vote bozo quand c'est que peuple toujours à ignorant peuple a beaucoup fois sous pas ça sur ignorant peuple congolais a comme la connaissance binonde siko boza ba ignorant que bozo sima kanambe bino bozo quand c'est que lokolo yo za sima kanambe ozo lia mbongo donc peuple mo bimezo kufanza yo zo sepela mais bien aimé kolela ya peuple congolais oyo bazo kufa oyo bazo la butu moyo bazo liate mingongo wana komate pa na nzambe ko yoka kolela ya bana Congo asa yoki déjà mais yeba que un jour vous allez payer très cher kala mingi te boko futa ngo kala mingi te. Il faut comprendre makamboyo ekomi na ndenge moko ya parce que tango basali na nkolo bakoti makamboyo basali na nzambe lokola ba bishop Chatumba bakomi kolongola bilamba bien aimé c'est grave peut-être boso mona ngote spirituellement mais nazo bisibino c'est grave boko futa chere kutu koleka bato. Moi je vous dis la vérité na kosenga na bino conscience na bino ignorance na bino bolongolango mon peuple périt par manque de connaissance peuple tout azo kufa likola kozanga koyeba kozana na mbongo ezali koyeba te eloko bato bosa na yango wana kozwa mbongo kolia mbongo ezali koyeba te muntu akoso te bokomi ko manipuler peuple bozoka ce peuple bokamati nani RTNC ekomi lokola ekomi ko église moko boye bosangisi bato c'est comme ça impère ya kandingo wana bakamati bato moko boye batie ba groupe bato moko boye basaka ba commentaire na RTNC loko boye bike balanda bino et pas ba congolais alors bokomi ko manipuler peuple bo manipuler ka peuple na ndenge ke no voilà parce que bozo ya mbongo non yo muto voit na télévision na RTNC mitala na yo mokoti peut-être nanda kuna otike loko mokote tout le monde m'a pensé que yo pona propagande c'est sila et sila bongo sila bo tricher ba vote mais bozo banga voilà que bo tricher ba vote dis comment bo tricher ba vote et puis je condamne soi-disant Ngoyi Mulunda yo za pasteur yo za consciemment penza motema na wana oyebi penza que no voilà que Kabila bimaki yo Ngoyi Mulunda penza surtout la penza bien yo so ka penza Kabila bimaki mon peuple périt par manque de connaissances yo muto terre lobot mais il va ko juger yo Ngoyi Mulunda tout ozo sana yeba ko futa ngo avant attends on se repentir parce que bino bokomi comme ma Bible tu fais le mal au début que nous avons ensemble je dois me repentir mais Ngoyi Mulunda tu ne peux pas sacrifier tout un peuple tu as sacrifié toute une nation Ngoyi Mulunda tu as sacrifié toute une nation il faut être conscient de makambo zo ça dans Ngoyi Mulunda